Losako, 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 bala nzambe nyonso tout losako, on a ligné na témoigner grandeur à nzambe à travers mami na biso ba musala oyo azo sala ba kiso azo pesa biso pour biso bato to beti ba tampo ngamo kona na sala no témoignage vivante ngamo kona moni yango bandeko bozo mona photo na ngawana to oyo nazaki na ngoli boso na kangela ki mami ebungi nazalaki bandeko se mbanga nyonso to se yinda elongi mobimbe yinda matama nyonso to yinda tango natalaki mami na TV nasengi baproduit nazoteka nasaleli yango mbala moko bandeko nazoyebisa bino banoir nyonso esalaki nga na mbanga esili na matama esili na elongi mobimba donc ekomaki esika kutu ya kobonga eza lisusu te me nzambe asali nga na ngolu ya mami na travers ya ngolu ya nzambe na kanal ya mami nde apesi nga babiloko azoteka wana esungi nga bandeko foto bozomona na tia ata poudre te na tia eloko te me ezalaki avana bima soki poudre eza te na kobima te nzambe mpenza pambola mami na nga bakiselia ya mingi na mayele oyo nzambe atie na kanal na ye biso tobongi elongi bantuka bandeko loo na osenga tobondelaka mpe mpo na ye mingi nzambe akontinue lisusu kosalela ya makasi lisusu nzambe akontinue kobatela ye ye na libota ne mobimba amen bana nzambe.